Yo yo mida lisoko yo. Tala fille oyo ya l'echec ya ba fille nyonso ya Paris yo mwasi ya salite fille oyo ayokisaka basi ya Paris soni mwana mwasi moko ya makolo ekemba mwasi moko ya makolo ekemba oyo soki atemi mida kanga photo a kanga photo telema kangela biso photo mobimba na yo ta fille oyo mi Jose mema ye world eh pourquoi bino bozala ba complexe ya JB Mpiana boye Bozalaka ba complexe ya JB Mpiana boye pona nini? Kozala werra kozala camarade ya Werrason eza ngambu? Soki JB Mpiana aza camarade ya Werrason amema ngambu na vie na ye elingi kolakisa eza synonyme ya ke JB Mpiana faut akota na ba rando nionso oyo Werrason aza nango eh tala eh Werrason alukaka ba rando na ye na batu eh asilisaka ngo ye moko. Asilisaka ngo ye moko kozala camarade na ye na JB Mpiana eza te ke po JB akotaka ba rando na ye. Bokozala faible na esprit boye ndeni? Comment bokozala ba lache boye? Heure Mignon Abraham heure heure Mignon Mignon Abraham ayaki kobeta concert na maison mère boyokaki mutu ya BCBG atelemaki asali vi audio bien video bien emission asala po chretien aloba na bino alobeli na bino te pourquoi bokozala ba esprit ba esprit mukie boye bolobaka trop mais boza ba faible na esprit ah boni boye okomi da yo Yo finga JB Mpiana, ofinga JB Mpiana, ofinga yo reva vie oza JB Mpiana mobala vie na yo o reva ye na vie na yo mobimba ndenge oza na na vie na yo ndenge oza na kotikalaka kozwa mobali lokola JB te. Eh na vie na yo mama oyo abota yo akotikalaka kobo ata babandeli mokili akotikalaka kobota mwana lokola JB Mpiana te. De tata oyo abota yo akotikalaka kobota mwana lokola JB Mpiana te. Bino lokola bolingi biso nionso tokoma ba impoli, tokoma ba impoli yango kasi. Tokoma ba impoli yango comme ça makambo yango ekende bien. Oyoki? Moto ma, omoni mobali ya mabe ou mwasi ya mabe soki olingi oyeba moto aza mabe okoyeba ye na ba fruits na ye, na bana oyo aboti. Po omona ke JB aza vrai djo, akotika kotema na Werra ata jour moko te. Werrason akotikala kotelema na JB Mpiana ata jour moko te. Tala kaka bana, tozwa kaka bana JB osui bana Werra telemisa bango boye. Okomona ke fruit ya mabe eza wapi. Yo finga finga JB Mpiana na soni. Ofinga JB Mpiana na soni. Na vie na yo ndenge oza na okotikalaka kozwa mobali lokola JB Mpiana te. Okotikalaka kozwa mama na yo Tata no bokotika kobota mwana lokola JB Mpiana ti be na famille ya Werra bakotikala kobota mwana bakotikala kozwa mwana lokola ndeko lokola JB Mpiana te oyoki bokozala ba complexe boye poani bino heure bolukaka ba rando na bino bolukaka yango nde po JB Mpiana akotela bino eh heure bolukaka ba rando na bino bofingaka ba mama ba sele bofinga ba mama ba Ferre Gola ki impolitesse na bino ki ba, ba, ki impolitesse na bino na bosalaka yango banda osala yango mpo JB Mpiana akotela bino eh JB Mpiana azalaki aza camarade na ye aza camarade na ye te mpo basalaka ne basangisaka na ye barando te Werrason asilisa barando na ye ndenge abanda barando na ye asilisa yango mpo aza na incomplexe bato nyonso oyo JB asolisaka te Werrason asolisaka bango jamais JB asalela ye audio jamais JB bafana JB batelema bafinga baloba boye mpo toya bato esprit Bino tellement boza sans esprit. Soki omoni JB Mpiana azosola na mutu nionso, JB Mpiana aza libre, bokokanga liberte na ye te. Aza libre kosola na mutu nionso oyo alingi, aza mwana Werra te po aya kokweyisela ye mibeko. Aza na droit wana te akokweyisela ye mibeko. Aza libre ya kosola na mutu nionso oyo motema ne elingi, oyo nionso aza rando na Werrason, soki JB abi asolisa akosolisa ye. Soki bazo ta ki masta na bango, ba ta ki masta na bango pembeni, makambo ya ba rando na bango etali ye te. Po ba rando JB azalaka na yango Werra akota yango te. Ye pe akota, JB pe aza na temps kokota ba rando na ye te. Ye kasi ye nde akoya kotiela ye kimia na ba musiciens na ye. Mais bozali kaka kofinga ba musiciens yango, ba sankara banda kofinga ba musiciens yango, ezalaki bobanda kofinga po JB akotiela bino kimia. Bokosilisa yango. Nde bobandaki yango, bokosilisa yango impoli mal eduque faux cherie. Yo ndenge oza na JB pena ko, yo pena, yo pena nde oza wana ko, ata na likola leka JB oko telema te yo mida na taylor yo faux chérie ta fille abatama na sima camera mwasi oyo abatama ba mi jose ba fille nyonso ya paris tomona bango basalaka ba live baolakisa elongi ya yo ezalaka ya kobanga bango bi obatami na sa molili ubi ozosala live moko dire motu moko aza agite oza, oza pose te ta fille salite oyebi olata talata bansambe ba culotte moko kala alata basala mwa bakilo mwa kala fi mwa sate libolo na yo moko. libolo no solo oyoki eh libolo no ya, ya yo moko nanu solo libola mama na yo moko libola mama na un mpe na biso ko ko compare Werrason na JB te. JB mpe na ndenge aza naza vrai djo banda lelo ti lobi oyoki JB muluba nyonso soki aza mbongo omona a developaka na makambo tout na sante na tout omona developpement ekoti oyoki developpement ekoti na makambo tout azalaka a developpe soki yo ndenge oza wana ozo olingi azala makolo misisa lokola Werrason te na makolo mike lokola fi mutu lokola kiti ya velo suki ebanda na katikati ya mutu na okota na pa mwasi na ye te na opesa na respect lokola biso tosambela tobanga Nzambe na bona kokota pa mwa mwasi ya bato eh lokola yo oza mal omoni JB JB ndenge aza na sambwa kala oza eloko ya sika te oyo oyo ofinga JB bato bakokamwa oyo nyonso oyo nyonso oyo nyonso ozofinga deja efingama eloko ya sika oyo efinga JB eza te mais ye nde oyo so bakota na fin fond bomema bato na baprison bobosani bozalaka na bino bozala bino balache bokokala bino makambo te na bamemaka bino likolo bokoma makambo en prison bokoma luka makambo bakoki kofunda bato bino osi bomona JB afunda motu JB na afunda motu te mpo aza antibal mafinga tu eyaka edendaka ekwei Werrason lokola azalaka faible na esprit so bamemi ye ka likolo mbala moko ake na cash na prison kofunda bato ake na baparquet mpo akende kozwela bato baplainte kuna ere yango ere yango plainte nano ye te ere yango azomona te mbwa na ye salita mwasi ngulu salita mwasi abatama na nsima produit oyo salita mwasi faux momi yo so ozalaki mwindu yo mpena yo mpena bato banga bando tyo ata kayo so ozalaki mwindu yo libolo na yo moko lifuni no na ya mobali no ya mama bokilo no na ya tata bokilo na yo ya yo moko ya libola mama bokilo no etangaka mai lifuni ya tata bokilo na yo etangaka mai tata bokilo no pede mobali no moko pede balalaki na masoko tufi na yo oyoki mpesi mwana mbwa babokola na mai nie yo osaka na bato yo kasi yo noza impoli koleka bato ta mwana oyo babokola na mai nie oyo mai ya salite mai ya matembele oyo salite oyo zoba zoba mwasi complexe moko boye yo asi osala mamba Werrason na motema na yo osalaka lokola ofungola mwa site wana obi tikala diembela mpe mpona azwa mwa difo kasi osala ngo na motema no tala omoni yo so rêve JB na vie na yo lomama longola oza niveau ya JB te ni niveau kuta JB toke mosika so tokoti mpa bana eza mosika ni ya leki na ye okotelema te mida oza faux chéri banda lelo ti lobi silisa na wana mi José kuna silisa na wana mi José mi José amemako world omoni mi José amemako world ke silisa na wana mi José obanga mi José mpo mi José akita otina ndako akobeta yo mi José akita otina ndako akobeta faux chéri moko bonyama mi José aleki na kitoko ya mosika banda ofinga mi José finga complexe ofinga bi ofinga bato kaka mpona bacomplexe mwasi mo azanga baargument boloba te impoli mal éduqué alekaka na te mpona kofinga basexe ya bamama bato ya mama na yo moko ya mama na yo moko mbala 100 libola mama no etangaka mai tata na yo epola ebimisa makili ya jaune tufi na yo moko lisoko solo yo moko lisoko solo faux chéri moko boye zoba nyama imbécile ta mwana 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 ya makangu oyo mwana akenda ata classe ta sa soki nde osaka na JB pena keba yo keba soki omeki tokokende noboka na baaudio mpo yo okanisi yo boloba yo boloba oleka bato te ya ngoma kanga mbwa na yo ya ngoma oza libumu etelema boye lisoko ebeta mbata libumu etelema makolo misisa tala tumo makolo ngo soki alati ngo na kiloti nzeta basinga matembele kutu eleki na eza kutu lokomona na mwa bien makolo misisa makolo ngo nde bapokolo mafuta mbila mutu libandi libandi suki ebandi na katikati ya mutu tala mutu monene lokola kiti ya velo libumu likibeka makolo maboko mikie libumu kaka tema bo mwana ss nyama kende kolia mikungu na yo kuna kende okanga mbwa.